soki na vino vina ngolua hôtel émission te vous avez un problème. Vidéo Kinshasa. Tozane sengo kuta na bino po tokoti na banda kuna bino to senga ki permission te to yesus to vani na ba salon na bino po perception c'est la temo nyonso na pona ni c'est parce que to signa accord bino na biso yango to sengi bino merci na ndenge po pesa biso ba temps na bino ya kolanda biso c'est vrai awa tam su bogomi tuna tozaliwa tozana lia répétition ya président Mundweri na kati ya wafila kati ya émission na biso sans plus tarder to koyambela bino président Mundweri awa na kati ya répétition na e botala sima image comme ça vous allez passer comme na ngai autant na pesi mo aussi na c'est comme na s'intéresse c'est bon Parce que perte c'est pas non. ah bon en fait ma perte pendant la gravité hein Quand même on récupérer là. oui ça va non nous sommes des doyens on est pas les lots parce que oh loufu boité biso to yebi ba poche ba chambre ba motongo comme la succès mais ba ne vous to secours mais nzene zo kende na ba jela bezali beti molene na loufu na yo jusqu'à maintenant loufu comme c'est ça donc vraiment comme je t'ai toujours dit tout ce qui se fait Congo est à Congo na biso donc il faut mettre bosser kaka exactement to boti katante so tikita ba ne bossa na place des vies des athées ba ne bossa vie des athées ngana ba kusuki kwa ba équipe nationale qui beta donc na la meilleure football na ok na mais c'est aussi ça on est dans restaurant parce que awa yebi ni tika ba so ça mama ma tsaza ko beta so ndo mo ka Tabani kuna. Kota porte yangu. Bonjour. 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 Oye bisi nga moyeli. Kota na ba. Ha? Teo kota na nda hotel oye bisi. Desi yo ufani saya ke. Ko hotel na ufani. Voilà, ndeka te bino ke tozana kati ya villa, mais na villa te ko sani, te ko visiter le président Mundweri na répétition na ena groupe Nemo Bimba o boyebi Lisboy original. Yango wana to baki sans plus tarder to yamba président Mundweri. Président Mundweri bonjour. Bonjour même vœux. Merci beaucoup. Pareillement. Président Mundweri tozaki na poso yebisa biso d'abord oyebisa public na yo te bafan club na o balandaka yo oyebisa bango nano bref ndenge nini obanda ti ndenge okomi président Mundweri lelo bon eza solo na beta souvent ngai na bandi théâtre bomwana na bandi yango na école primaire ndenge ezalaki kaka na baekole oyo ezalaki organisé oyo neti okututanga ezalaki que quand il y a une activité ou une manifestation en école parmi baactivité oyo babandaki koprogramme baotia théâtre alors biso toyalaki nde na ntango wana ojoue ya makasi soki pièce moko ezali senete à l'époque tosala mingimingi soki senete moko eza tosala tosoki ngai naza te senete one ozala bien te nabandi na école primaire donc luka mpe baparent balakisa biso nzela losambo tokoti banzela losambo kuna susu na église tokolisi mosala yango ya théâtre toutefois ezalaki kaka théâtre moko amateur bon lelo oyo nde tokomi na kati ya théâtre professionnel voilà mais public mpe ezala na mposa koyeba nsima ya kolongwa baparcours ya mike wana okomai ndenge nini na tv ebandaki na ndenge nani amemaki yo kuna to bamotivation nini ezalaki ememaki yo ti donc biso kokóma na tv ezalaki ndenge nini tobandi obundabunda kaka na baquartier plus précisement na paroisse na biso eyaki paroisse moko eyebaki makambo ya art makasi lokola tozalaki encadré na basango ya mindele c'est là où le réalisateur Diambo Kumbazi wa RTNC Diambo Kumbazi réalisateur ya RTNC ye moto adécouvrir biso na ndenge amemaki biso na télé voilà kasi président Mundweri so na tolandi réponse à président Mundweri to comprendre que quand ndenge moko collègue na ye moko modéro président modéro oyo ya académie des stars loba a reza ine avec comme ina et c'est ça peut pareil pa na yo
Bon, on a le cas na INA, dans la formation à INA, c'est vrai que art a été au Tangiango, mais il faut aller au Katinayo. Vous êtes d'accord, Naïe? Oui, je suis parfaitement d'accord. Naïe, ils en ont Makila. Alors, l'étude, ils ont peut-être répondu à l'extérieur, moi, je suis autodidacte, une formation scientifique, formation profonde, il y a une salle. Mais, je peux pas aller dans le peut-être que les gars peuvent aller. C'est vrai. Bon, ce que le président Moudori, c'est là où on a Aroyo, c'est là où on a eu Makassi. Ça fait déjà combien d'années Bando Sala Aro? Première apparition dans la télé en 1986. Ouais, dans la classe. Ça fait trop. Et puis, aux artistes au passé, pourquoi expliquer en général? En général, art, art est anonyme. D'abord, l'art, c'est quoi? Art, art est allé pour définir que l'on c'est la beauté. Ils ont représenté tout ce qui est beauté. Et là, il y a qui toko dans la nature boye, toko loka ndenge moko boto représentant sous une autre forme. Forme wana yango siko to benga vous comprendre. Na ko mono lelo oza ki toko alors ki toko na yo peut-être bato ba na mbanda ka ba monyango te na ko dessiner yo. Na ko station na ki boto asa abikeko na sale keko ya elongi na yo bato ba na mbanda ka ba vivre beauté no sans que ba mona yo ari yango wana. Voilà, Bolandi, donc c'est ça. Si le président Modero, on a c'est ça, donc à collègue quand on parle de Modero, on voit directement Foufou. Le président Modero, quelle est votre méthode dans l'art? Méthode au Sahel, quelle est votre méthode? Méthode par rapport à art, oui, il faut le théâtre. Théâtre, la confusion est amie, pas différencier les termes de terrain. Il faut ça la théâtre. Mais alors, théâtre, tout ça, la théâtre, le théâtre, c'est ma représentation la scène sur un plateau pour ça théâtre. Moi, tout ça, là, on est sur le théâtre, c'est télé dramatique. C'est vraiment film, tout ça. Il y a cinéma. Vous comprenez? Donc, il faut comprendre très bien. Ce côté, la méthode on a salé là, na kolobano lelo kenga na polyvalent, rôle no soyo opesa ngai na kosalango. Mais ce qui est vrai, ils ont un rôle on a maîtrisé ma casse au pe batu mingi balingena na sala, oya kosala moi rôle wana ba vantage. C'est ça. Ouais, c'est bon président. Bon, ce que tout ça n'a pas ça tu Mbappé en dehors il y a ma méthode non lobby. Est-ce que différence ces années entre comédie à l'élo to aroyo sala à l'élo na kala différence ces années? Différence est à ma casse. Les années nini ba mokili eza ko évoluer. Eza différence est à na fond pe na forme, hein? Fond na forme. Si on a lobby, si on a lobby, fond na forme. Donc la explication est claire. Oui, oui. Biloko de sama qui a kala ba comédie à kala. Les lois sont ça en ont son impact au monde ils a évolué. Alors ceux qui lobby fond total a mingi ba message. Hein? Ba message à l'élo ils a par rapport à la réalité socio-culturelle auto vivre l'élo par rapport à où nous sommes au monde à l'élo. Peut-être au monde à l'élo lobby ils allaient quitter. Alors metteur en scène to créer un scénario, s'inspirer na auto ezali pour les calibosso na bango. Et pourtant ceux qui vendent na bandaku, ceux qui vendent na parents oyoka ba comédien ngwa lelo. Ya biso zalaka boyete. Parce qu'on a biso te fond na forme. Mais ça quand demande la musique, hein. Musique ayo kalawana. Tout autant ba message ba tabula itamba oyemba ba nzembo ba yembaka no bazo yemba lelo. Les Andés montés. Les bon, on a critiqué le président, mais les lots, on a mission, bêtise.
batabule bayembaki babétise wana te batabule bayembaki baréalité yango ozomonake banzembo batabule bayembaka ti lelo oyo so oyoki yango ezaka na sens eza kaka sujet d'actualité nokota mpe na profondeur ya masolo oyo bango bavivre lelo ekomi kaka motu mo aramase babilo mo boye asali œuvre d'art ape yango siko président Mudori ndenge osala bilan ndenge ozalaka ndenge bobandaka nde bozalaka nao na bacollègue na yo petit na yo mpe président l'a dit Makies Sobe babouiboui ainsi de suite kolongwa na bango epa na yo est-ce que osantaka tout moko est-ce que osantaka bese moko boye to ndenge nini eloko oyo peut-être bato bacomprendre difficilement eza que motu nyonso ata yo ningo oza wana soki obotamaki na abota yo na baparent ntango oso okoli ti okoma à un certain âge olobi ke non namikoki mpe nakei alors komo oyo okei okosala mpe vi na yo oyo mpe na art mpe eza bongo moto omoni ke sikoyo namikoki tika nakende ntango yo okende bamosusu mpe bakoya kaka na nzela na yo mpo bango mpe basala mpe kombo basala mpe vi na bango ainsi de suite mokili eza okende soki ndeni est-ce que yo ozalaka en contact na bango est-ce que bosololaka normal très bien tosolanga omoni ngai de nature nazalaka mabe na motu te nazalaka na rancune na motu te toya na motu nyonso très bien soki nazwi likambo bakoya motu nyonso oyo azala pembeni na nga so azwi likambo nakokende soki nga mpe nazwi likambo bakoya okotuna motu so azala na nga koyebi so témoignage na ngai ya mabe te ya malamu voilà tolobela sikoyo actualité toza na 2015 te toza na 2016 nde boyokaki na ebandela mpesi bameilleur peseke tokomi na ane ya sika tolobela na makambo ya sika oyo ya ane oyo président mamu nini ya sika oyo obombeli public na yo bafani na yo public na ngai bolanda ngai très bien bofungola matoi boyoka mpona 2016 ngai nalingi mpe à partir du mois de février nazobwaka déjà na marché filme na ngai alors kobanda 2016 oyo ngai moko na bano produire biloko na ngai producteur nanu yanga moko bamosusu na koproduire bino nsima boza à l'aise mena produire na biloko na ngai voilà donc olandi wana eza banouvelle donc na février oyo bozwa pièce filme mo ya sika titre nango seyo eza kitoko na ntima yele mingi abrégé eseyo ndenge olobaka yoka yo nde seyo bafani nao kaka bayeba bamessage nini na kati ya seyo titre wana yo moko moto s'inspiraki nango bafani nao nde bapesaki nga mona s'inspiraki nango par rapport ya histoire ndenge eza na kati ya film bon par public na yo na kati ya film wana eza nini par na bango nanu ngai nasalaka jamais biloko oyo ya bazoba nga na théâtre so nasali scénario nanga so olandi yango bien na kati ça véhicule un message éducatif na kati wana message éducatif eyali message éducatif eyali divertissement ezali bato bakoseka bakosepela toutefois nga susi nanga liboso ezala nde moto atire mwa leçon na kati eloko oyo ya totala ya ngai kuto mama Fatouma na mama Micheline Kindela balandaka émission na yo mama Fatouma mangaza chargé ya mission na liberté balobi mama Fatouma mangaza mama Fatouma obwakisa ngai baoprime wana kasi tianga mpe na kati ya baoprime mama Fatouma ayoki message wana mama na ngai apresiaka yo alobi na théâtre no amonaka kolata ya mabe te amonaka donc eza mpenza message moko éducatif yango mpe asepelaki nakomisa bafélicitation na ye epa na yo donc apresiaka mosala na yo andeo ya wana président ozalaki na comédien moko bato bazomona esusu te sekele Mike oyo yo moko opesa kombo garçon WhatsApp l'artiste de Jésus alkanda kojoue epa na yo bakomaki sekele aza na ye soki bolandi na pièce oyo tozosala oyo sekele nde moto ajoue papa na ngai il est un peu malade sekele aza mwa moke malade d'ailleurs nazotambola natia moyo papa ntango olobi eza malade moto yango azwa réponse lobi omoni oyo eza omoni
Ba montant ya bakiso yo bakomeli sekele azali, il est malade. Bakisi bakomela ke kutu ba montant total ki ngana elobi na pharmacie yango. Voilà, d'accord, c'est que là malade bon Mike Azak. Mike singela go tune question. Na excellent Mike lo moko. Ya ye ko kota ona. Nanga kuteza débattre pesa débattre. Oui oui. Kozala artiste, faut olenda na musala ya art, hein? Oui. Eza kwa musala soda. Pour que nous kota musala soda, faut la préparer ndenge vie militaire ezalaka. Si vous avez une vie militaire, vous ne pouvez pas soda. Soki on comme sécuriste, vous avez un somme aussi mais ben vous finalement été. Si vous avez un logo wana té, alors tu comme sécuriste gâté. Si vous avez un artiste, c'est un peu comprendre des ciganos, nous nous banini, nous vous avez artiste, vous avez artiste, na makila ya art. Monde artistique donc ya zaki na makila art te na ebisaki yango o na loba na ebisaki nga biso za artiste na makila komoni c'est que zaki na ngote santaki yango oyebi lelo okokende kota omoni surtout ya mingi na musique hein soko kota na orchestre mo boy ya na système na plaisir hein oningi solo no batela tene soki bino za artiste solo solo ba musicien solo okokende na répétition moko boy ya orchestre oye oza nouveau oyoka pena mukumo atindo no sombele mu. Alors, toki oza yesu wa o tester so oza pena solo artiste oye banene osala osomba to otonga voilà so Mike alandi ko émission oyo yebake wana eza maloba mokonzi donc wana na yebisaki yango toli yeba donc atoki esika mosusu oyeba est-ce que parmi ba artiste no nyonso balongo eza na moko pe atika tal bakomaneta d'émission so balongo aka bayebiso te moni ngai naza na ndenge mo nasalelaka peut-être sur le biawa les téléspectateurs vont comprendre que la plupart ya o balongwa avant balongwa osolela na ba sauf nazoya sauf bano ba utai ko le kakawa histoire na bango za ndeni producteur moko ayaka ayina po sansa la production na to mayebisinga bamo bayebisi ponga pena mona producteur wangu bayebisinga 13 nezawa to solo lina mutu mowe a produire biso mais moi mbongo aye nango wana pona yo eza muke oko permettre biso te to kende to sala na biso to se contacter na biso na moi mbongo wana ba décision te basengi mbongo eza muke producteur abike mbongo mungweri a rolinga ngote. Est-ce que c'est moi ezali l'habité et permettre bino boso peut-être moi ba savon moi ba nini na kangela mutu mutema te alors quand ba ke ko sala loko wana hein sanga na pisi bonga mo ba lindo conduite boza na comportement malamu za boza quand ba ke ba sala on bango na bango ba milobeli wa oh mais moi que simbi na mon père oh kitoko ko oh ça va oh ko sala pe mouvement ko sala pe mouvement pe au simba c'est comme ça que ba mona peut-être ba koki pe ba ndenge ba sala alors quand ba ke moi compréhension que ça y bona ba mo ba super aller ça y n'est pas moi ba ko panza la bon zambe hein awana yo mto lu ba mo zo journaliste président tanga kombo na bango de batanga kombo tanga kombo osa marketing mais yo pour journaliste lu ba ok d'accord ce qu'on va travailler bah c'est nous na sur les terrains kombo na ngoni titre na ngoni et donc les likolo yo déjà makasi d'ailleurs et comme déjà faire sur le naloba po ba président ba yebi na bango déjà titre mais biso ba msusu ba yebi te titre na mo faux calcul ko ani faux calcul faux calcul eza histoire moi kitoko eza histoire oyo solo oyo moni ba famille mingi balinga so babalisi mwana na bango bakoma mona mobali wana lokola neti banki na bango alesaka bango sa bango famille na biso ebalisi leki na famille mo boye oyo mobali na ye vraiment akabaka te biso komosala biso pasi toketi epai koluka nganga de manière à ce que asala biloko mobali abana kondo apesa mwasi nzela akendeke Chine comme ça so ake Chine asali bafaire biso tokoprofite na nsima ya bafaire wana ya esalami ke ntango mobali akindi akende Chine okendekendeki Chine ozola nanga ntango ake Chine wana na retour crash avion
Bala Kofi. Té, nous devons faire moi c'est de crash avion. Mais la crash on a hier à côté d'un avion on a té. Biso to ebika ke nous devons faire ça nini à Kofi. Bon président le roi c'est les gens en Katia donc tu éviter à ba téléspectateurs balanda on va comprendre. Donc bien té. On devrait c'est que tu on comment on a le bien déjà. Bon d'accord pour continuer dans l'histoire ça bien pour continuer Kolanda yango tina suka. C'est bon président to komi na suka. Le vœu le meilleur na wafila mobimba ba janyo sur wafila maman Miriam wafila mobimba sans exception na muselekete moso alega na wafila wana azupe ba meilleur vœu na ngai les grands caméramans alors toke ba côté wana poto Justin Zengo muninga na ngai to benga ngai sauter oyate ozaka ya ngai Charlie Mabiala Tigre Mandela petit na ngai Nana bien se posa epelé sur la bandu tanga wa pe Bralima ezotala yo ingénieur Dodo Mangala na Bralima azolanda yo Serge Dino chef le président azolanda yo na kimbuta yo ko boka ete chez le président azolanda yo ko lobani chez le président azolanda ngai na bo sanité ya yo ngwana ya lo ba feke osale mission le kani wana donc nazo lega wana papa nazo ya papa la ngaji nazo la ngabia nazo ya wana et puis honorable Mayamba honorable Rufin pourquoi et pas na yo za Lis Boy original ya fo ezala ka ya fo ezala te boy original ce que ça fo ezala tende dollar ce to ebi ka fo ezali c'est que fo ezali bon ce que dollar ka fo ezali fo ezala et tout ça là bon za wa garde fou po mutu musu akokende kosala pe mususu na mususu na popoka baga tuna kasumba ndesa po moni bilo na super mo ba pirata yango oza ko pirate biso ake otia Lisboy wana yango so original sikoyo kombo original wana yo to pesa ka ezala kande na pesa kombo na te ezalaka ba membre ka tukumba pesa bulwa c'est bon président to comme na suka to apprécier ndingo ye l'émission na biso merci biso to remercions merci d'avoir répondu sauf que na bongisa yi makambo ebele mpona bonane na kabula bato me bato bamonani te toyambaki président Munderi bino mo bolandi boyoki ba nouvelle boyoki pe moi histoire etali président donc banda akala nde bolandi bino nyonso bon président au revoir merci ngam na sepeli merci beaucoup Vidéo Kinshasa.